ya pasie hata natangwa maladi ngana talela kayo yondeli zibangolu kombo mosusu esalite kaka kombo na Yesu yango bapesa na ngaye tika na bele na lelo Jésus Jésus akoyoka ngai nzambe na ngai belela Yesu belela yeo atali kambo na yeleki mayeleo ana bandoto na ngaye olobela kingaye nanzela ya basali na yo nazuwa ba profesi ke nanzela na ngaye nelibota na ngaye ekolungwa na pasi yango nasengi kanisa bilakaye na bandoto pesa kingaye bilaka na yo yawe bilakaye yawe yo. Ouais. C'est quoi ça? Na yako yoka ba information na bisho ya. Information ni na sake za okangamiza charge te. Ouais, commandant. Papa izo salate, izo salate. Izo salate, unka, ouais, izo salate papa. Information ngana yako landa makambo na bisho ya armée. Papa solo ngada ki amekala. Nana ya che combatante. Osa iseme kolandela ngo sute. Motorolo yo mutatikela nga armete. Papa, wana tango zalaka utala sute. Na yako yoka information te. Papa, c'est kufa. Yoka nchi shoda kala yala kala armée. Soko lelo formé chengile kamo ke bitumbe ya atana este. Bako kamatanga atana ya pensionné. Bako jongi changa chen combattant kene ko bunda. Biso to bunda bitumba 40 Mulele, wa mai wa bandile lote na beta mai moko li cherche na lokolo. Na 86. Ah, papa. Lokolo mayela yala ki pembele nanga. Na kutani na yewe mayela yewe chingala tuni mayele. Minisho alobi minisho ngai. E ya ko shila. Alobi yo beta na beta yeba jaji. Mayela kia kabati unduka nani? Ya muje. Achoka ki pota wonani. Ya kota wa yo papa bande bandaka kayeba makambo. Tamu moja kota ki yo moninga na yala ki ko bibalisho libanda. Na yala ki ko banga ko loba muta bukanga lokolo la guerre yeyo lelo na comme président. Papa, nyo solo ba wana ngano to yebi keza lokuta. Etika na ngo sala mate. Ngala bundate. Papa pardon ndo kabino bandaka na ndeko bongama. Ngana obima. Oya ko kende wana. Niki pa obikro na kasite. Ah, babo kilo. Ba bengaki. Fembo cha bengaki. Fena kilozwa koli. Fembo cha mobile na yo. Kasi mo benganga. Oyo bashala ke makambo ya ko kanga lopango awo. Bongo chikoyo yako loba fembo cha ngolo kola muto mutu. Loba bokilo la yo fembo cha na poto atira ke bano balake le pa pa. Papa do yo no so bongsa kaka. Yango wana do lobi. Bon position na esa ko tikela ngotikela nga. Ezaka wana ni kula mesa. Tika wasa mabao kana mbao. Ndengo ke oyeba era ko jonga. Comment t'as laissé papa là-bas? Très bien, je l'ai laissé très bien à la maison. Il fait quoi? Il n'est pas sorti aujourd'hui? Ah non, elle est toujours à la maison. Il est toujours à la maison? Oui. J'avais parlé avec lui hier soir au téléphone. Il m'avait dit qu'avec la santé, ça lui dérange un peu. Maintenant, comment il va? Oui, un peu bien. Il prend ses médicaments? Ah oui. Parce que papa a collé, hein, il faut l'annuler quand même. Mais il y a un cahier. Maintenant, on a payé ici, on a pourquoi on a payé ça qui va ici. Mais papa, il m'a payé ici. Mais il faut l'annuler quand même, tous les années on a. On a l'annuler quand même. Oh, mais pourquoi? Depuis la dernière fois, on a bimé déjà. Ah, Nando Samoussa, Nandako. Donc, papa peut aller en route, il monte sur le bimaka. Ma fille vient. Ma fille vient. Ok. Et alors, on a Bengelio, Johnny, tu sais. Dans la vie, on bloque avec la vie. Oui, je connais, hein. Non, toi, tu commences à bloquer avec la vie. Comment? Papa a passé un rapport.
tant que sur la lobby, il m'avait tout parlé à propos de toi. Tu travailles plus à l'école, au commis faible, Johnny. Je sais pas. N'habitez ça pour la Tony. Non, ne me dis pas même pas. Hein? Pour nous autres, c'est comment? Mais c'est pas normal. Papa a dit qu'il y a un Johnny. Hein? Et bien, on est au collège. Hein? Je travaillais même pendant la nuit. Hein? On a travaillé pour mon avenir. C'est que je suis aujourd'hui, c'est grâce à mon passé, Johnny. Hein? Je mets l'école, je mets qui m'a classé. Avec toi, je comprends plus. Papa va nous passer un rapport ainsi. Ce n'est pas juste. Et là, nous sommes là, nous sommes dans la classe. Mais je n'ai pas le temps. Je n'ai pas le temps même. Dans un coup, on a temps et aussi ma ma côté. Parce que misala non ça les chercher yaya na ça les papa na ça la pas na yo yaya. C'est pas ça la raison, Julie. Et surtout ne parle pas de ça. Surtout ne parlez pas de ça, hein? Mais tu es une fille. On a nous ça va tester ça va formation, papa se former même à dépendre là, il y a formation. Et ton avenir au repas là. Au ressemble ça na ndako. Papa et bisingai tout le temps tu es là avec ton téléphone, c'est toujours comme ça avec toi. Hein? WhatsApp, Instagram et tout et tout. Classe au link sur au temps à tes même notre link sur au revoir. C'est pas ça l'éducation que papa a éduqué biso. On a posé nos commis grande fille job et va vendre Simon Ndoto. C'est ça. Va vendre Kamulo to yo ando beta yo et papa nda quand au téléphone bon yo mon c'est normal. Eh c'est bien pour toi c'est bien. C'est pas normal. Mais alors c'est quoi Jenny? C'est pas normal yaya. En fait pour mes canaux pour comprendre nga. Ah yaya. Papa lomi yo yikoto lomi yaya bolinga bochanga wa peta bino Johnny, écoute-moi, c'est pour ton bien. Ngana papa tolinga kayo. Oza nisu na biso moko. Tout ça je connais. Mais toi en as pas malheur na yote, Johnny. Je sais pas si tu arrives à comprendre. Toi en as pas malheur na yote. Ça on casse pas les carreaux. Non, reçoit papa parlons au téléphone, ok? Mais il y a cause avec papa, il m'a remis mon téléphone. Là, ça ne dérange pas, non, reçoit papa reçoit sa téléphone. Mais pour nous à l'heure, papa paie à l'heure, il faut oser la côté nous acquis auparavant. D'accord, j'ai compris. J'ai compris. Je vais essayer d'arranger, j'ai compris. Je parlais avec papa. Quand on a 4 sandales pour quelque chose, on a la salle à manger, on doit faire la D'accord, d'accord. Je parle avec papa, ok? D'accord. Pas de souci. nayebi te nde kozonga na nga na ndako oyo nayebi te soki ezokogene oyo na nini papa okomi kaka kanda nga nazokomprendre te papa donc nga nakoki kozonga na ndako oyo te ngalo kusepela te yozunga yo po isekana yo ezali lisusu wa te uzamona yesoni yo mutokeo dibala na yo uzape kubuta kurati uzonga pa ya tata papa yo linga iska na vanda kina libala na kufa ata yo moko papa undima ki yango pole ni papa komemela nga bongo te soko lingo memela nga likolo papa na yebi te soki okotsaka makangu awa loka papa mama na biso akufa yo kotsaka makangu na kata ndako uyeli makamu na yeli makamu ya makamu uyoki ngana sauna tu makamu ponga lezoka moi kozonga na ngai zo déranger na nini papa ngai pela boyi na ndako na ngai po ndengo sawana ujebi nyonso yo moko za usala uza kukamata na bala ya batu ya na bangwao ponga na bimanani si babala yo soko yebi ke makamu za kusimba tena dibala na yo bakima kapa ya famia mobali na okima pa famia mobali te na kokima kuna pete pona ko yana ndaka papa na nga yo za na bomoi ngala kede na famia mobali na ndeni
papa bana na ngai pe na kukozongisa bango te esika nga na vandi na ndaka papa na nga esika pe na ofanda na bana na nga ese ndi nango papa ngai na boyi to fandao mais soki pona wan na kundima yangu te jwana yo na bana na yo tunga pa ya mobile na yo awa palace nuzalite soko lubila ngai bose na kilo kwao na kujona pesa UK eloko nini olinga na kufa na ndako libala wana papa olinga ida sala AVC na ndako libala na comme ça yo sepela ubi oteka kinga yebisa mana oteka kinga yo obi nini papa binga la tête usa kungangi beli pona nini otefuna luba po eloko komo saka komo kotanga ba jemo ko boneti na yebite so bo yo kana kina ndaki ndoki po yo boma ngai oteka kinga kuna oteka kinga ngala sadindo webi awa maison ya sikana zui ozomona ba couleur ba bongisa nango comme propre avant to ya awa comportement na ko ezala ekuna na kutango awa te oyebi restaurant na sala ngo po ebikisa libota na nga kozala ndoki ya vi na nga te ozoyoka comportement ozala yango ozala ndenge nini nazoka yango epa baclient ebele comportement oyo ezalaka soki napesi yo retour ya mbongo ya baclient mpo opesa bango opesa yango te baclient bazodeklare osala yango mpona nini papa oza mokolo ti oza mokolo oyebi likambo nyonso osalaka yoka senga nayeba yango te nayeba yango mais yote nazotandelo yango ozoka zala mokolo ngai naza mama naza mokolo okoza mokolo kolinga te na reproche olere oso miso ya bato esalaka soni te nayoki mama omoni baklia mosusu mama monaka wana mona le na ye soki asise kuna retour netusabe saliwa engwade mosona te okosi donaka na pesa pesaka bango so atika mwa mama alingaka boye te twambongo na yo pesa ye omoni babato mosusu na restaurant omonaka opesi retour epa na ye omwana ye moko so alinga ngo te nde apesi yo azongiseli yo wana esala bien ke ozwa ngo wana kokantanso bakambelaka amona wetika na mamasa ya zwana simize bato bayotia songisongi songisongi te okosi eza na client moya oyebisanga atiki biloko na ye appareil esoni akokosola kuna libanda kozonga na ye akuti biloko nete osozwa yango deja oke kolia mpona nini ndenge wana soki oza na mposa ya biloko okokozwa ya nzuku te obe osenga ngai te ozokosanga so na restaurant na ngai olinga longola yo mama ekamwisanga mokili bato basongisongi mama baloba kubasali nango kubadilanga mabete mama mona klia msasa mona le na ye omona mosina so penza mona leni mingi te mona ake na ye orekende peti mama la mutu zomana liango oreke to pe kozela soki asa silisi azwi retour na ye ake wana ntango ozolongola sani oza na droit kozwa yango mpe eloko moninga le atika nkoli yango te obita motu aza na malade limbisa mama wana ekasetelika ngamuko malade yango yapa nanga mama okufi nga kundakunda ezalaka limbisa mama mpona klia wana watikaki biloko na kansaka ke na ye na mutu atika biloko ebele bovima bandeko mbongo ekomi mpasi na mboka boye na yango nazwaki ntango azoka okina nazongiselaka nayokasangola na makambo moko molai na sina yokasangola lelo pas descendu. Pas descendu. Du matin. Maman. Oui. C'est quoi au geste? Lelo
moto abimate. Non. Non. Moi, je pars à la fête. Mais il très bien, ok, les fêtes, mais il y a que le bébé maki, il y a qui est en retard. Maman. L'élo du sous, au bima, oui, bibi, papa la lune. Il y a, Maman, pardon, maman. Est-ce que là, vraiment, c'est mon problème? Oui. Non, maman, c'est pas mon problème parce que je t'avais informé depuis quel jour. C'était depuis le vendredi passé. Maintenant, aujourd'hui, samedi, je pars à la fête, tu me dis qu'il n'y a pas moyen, je sors. Non. Aza passe. Aza facilité. Yo vous voyez bita mayaka akomela mwana na ye moko belda. Siko soka ye akuti yote. Ngai na loba ni yebisa mama. Maman, est-ce que on y a un problème là parce que nga na informer que yondo il fallait informer mon bad na yo. Ah, yo quand tu informer mon bad na ngandi ko permettre obima. Maman, parla ce ko lo banini parce que baninga ko tu déjà bazela nga Jenny awa déjà benga ngai maman. Oyebi Jenny, papa yebi Jenny, ba yebi que to ke le fête ya copine nga. Maman, Jenny atna ayeba ete yeba ke akosepela te na fête na yo ke fête la sortie akosepela te ya. Parce que maman dès kana lati na nga bien bolo nga ke non ke fête te. Est-ce que c'est normal? D'accord, je veux plus y aller alors. Je veux plus y aller, c'est bon. Nga na lompe bongo te. Comprendre nga Belda. C'est bon maman, je veux plus aller. Allez, je reste à la maison. Je reste ici avec toi. Ma chérie, dans le bon, comprendre nga. Au moins papa est bien. Aza passe mais ce qui nous permet de quand ça fait là. Aza compliqué. Yo mo yebita nga yaka kaka komba liboso bimsana mnone Belda. Wapi Belda. Maman, on a beau été papa ça compliqué donc nga ni na boya ta ba camarade ba binga to quelque part moi na keza te parce que papa ça compliqué papa ça nini aza na lobi bongo te ma chérie. Faut comprendre nga. Au moins o mwana ngai. Yo mo yebi papa ndinga zalaka. E batela ka pe mama binoti. Yisoka yikaka Belda siko atapindi na okosa ya. Nga mupesa la bien te na kosa za mkomso pe mona comprendre ngai kasi nga pe appelle na kosa na problème mais ndenge zo kende wana na boite zala na téléphone na yo tango zo zonga benga ngai soko bengi ngai nga pe na signaler ko to na tala soki na moni ça va au côté soki ça ne va pas na gérer na papa c'est manango oui ko côté comprendre ngai pardon ma chérie kosika te ndina lingela rayo na linga pe te uzana titi mo mabe. Non, il arrive déjà. Jenny, mon ami Jenny, oui, Jenny. Voilà. Ça va. On va sa copine à Bissou. Non, on a déjà dans le maman. Au côté, c'est un sac. Au côté, ça. Quand il y a un petit ça. D'accord. Oui, j'ai oublié ça. Merci, maman. Bye, maman. Bye, ma chérie. Makambo nga na mona ngo suspect. Na paye likaya ya 3500. Mais bakria pe bayaki. Na fandi na constate comment na simba 1500 na maboko. Mais mouleti tuka motema papa modogo singa bébé love. Je 4000 tiens na cop. Maintenant bénéficie te. Okoma kaka be lokola liboma moko boye. Okoma kaka be koloba soko sibi obeka ye wana bek magu okoloba ye. Omona palo na lungola vema mama na ngai. Pourquoi na osala na mona na bénéficier te. Kiko oko bénéficier te loko eyaka na bénéfice. Oyo lokola bénéfice ya ite yo tine lokola. Nako pekisa papa tika makambo yo. Te o mama botinga. Lelo songa na tiki kope nzeta mine. Nanga yo monela nga. Na nzoto nga na tekani. Te mosala mosusu akosala eza te. Ata ekozwa mbongo na balokataire na ngai na peti yo okokende nde baninga bakokende basini ba Dubai kuna okokende te. Mais kipe yo likambo te lokolo obina kipe ya ngai na kokipe be ya ngai nga na bimi na kele osambo moto koluka ngai ata ba koluka ngai na mami mwasi yebisa ye na ke osambo ana kongo bololo otokisa ata maladi moko melanga te goji bololo on pa mona na sala esprit jum songa na tumo la gali bulo mama mbulu koti bakisimbi bakoti mama ndoki mutu asa commerce na bona ko makuluna na bona boma
N'habitez. Maman, je me prends pas. J'en ai assez. J'en ai assez. Quand on a tombé cette journée, je vais pas le tout la diamba. Maman, mère, il y a un cambo de mère. Apota. Na bengo na kombo ya kibomwasi. Mapwata. Na salani notre vie na danger. Père akufa. Na lo bateau te ya. Bokota. Merci mon frère. Merci. Love, yo lokola. Atona yo love likambo na lopango ngala ko. Bokota. Merci mon frère, pas de compréhension. C'est bon. Mokoso yo karato ke poto. Love. Na bimisi bango yo. Bana botangai. Nan pe la makaote. Love. Mais lelo na makeyo. Yo ko makeyo. Oh ya bana ngala sala. Ngana makeyo. Ya kama bulwana. Love ngana lopango ngana ko solution ngana ko na lopango bokomoni. Savon nyozoni kia basani. Mais savon moi sommet na point. Ba ibola bola wana o saila. Yango lobi na pourquoi o servir na biloko na sisolia solo na basani na kasi ko ba puku ba lega ki ba kibola bola no saila wana. Jenny uzoka ngate pourquoi? Le na tongo na bimaki muninga moko abete ninga bisolo ya produit ya masavko oyo. Savon les coques, liquide vaseline. Petite sœur. Marsavko mufungi peuple congolais aye kosunga biso. Oh. Mama simba na. Inutile okenda kosumba baki bola bola na yo somba wana oye oniki basani ebisaka bodeur ya mabe. Nyukuta na nyukuta. Yukana odeur nango. Wow. Quelle bonne odeur. Maman, il y a bon servi pe ya biloko ali na odeur ya bien. Eza, pardonne-nous. Eza ou eza pomme, il y a citron pesani. Tandis sanyo, eza. Le roi ya sika. Mais eza ngo ya sika, teza basani là. De même basani oyo soko niki na savoure. Maman, ezotelisa basani. Ba verre, ba nzungu, nyonso ba serviette, nyonso ezo. Ma. Omoni biloko ne na ngolelo, eza biloko na biso baluba. Ko imutengla. Moi ko imutengla wana e bongaka otie biloko na sani. Ton nazoka ko imutengla na odeur na tie. Maman, ndeba na ebisio pas que c'est des bola bola. D'accord. OK. Omoni musalo yo poni Jenny yo mutu zali kobima na première session à cause ya téléphone lelo oyo ba kote na yo ekiti omoni combien de cours oyo okomi na échec nango ma fille olingi soko travailler à tout moment ka téléphone ozo kota so ina ba WhatsApp so ba nini mais quand est-ce que tu auras le temps de prendre tes cahiers
Papa, c'est pas même à cause de ça. Mais c'est à cause de quoi? Papa, je suis là. Nasa Moussa Nandako. Nasali awa, nasali si na kiosa le paye ya lisusu papa. Non, ce n'est pas ça les raisons. Est-ce que kokeno sa Moussa papa yaya na yo, ça prendra combien de temps? Papa. Ate yo moko ezanzoto. Non que pas yaya kuna nasali Moussa na yo zonga 18h na déjà fatigué. Faut essayer ngapuna pe manala la parce que lobby na tongo suna sali Moussa pe na ki. En toute chose, il faut l'organisation. Ce que s'organise, que non, Nangonga boy, Nakotanga, Nangonga bona sala musala, Nangonga bona kepa grand, il y a grand frère. Est-ce que et l'on connaît qui cause na mutu noté? Alors, le colo comme qu'on néglige ma camboya, il y a classe. Donne-moi d'abord le téléphone. Donne-moi le téléphone. Papa yo vanda kana téléphone. Écoute-moi. Téléphone au kozango tina fait académique. Oyokinga? Allez, pars d'abord. Allez, sors de là. Na okendo kutana ya no da na ipse makambo so ipsanga wana. Ezanda kwa papa abinote. Ezanda kwa papa na ngai. Bino mo bozo mona ndete opota na papa na ngai. Ba comportement na bino ya salite bozaki na kuna bozo suana kuna bozo bunda. Na ndaka papa abino. O ezanda kwa papa na biso. Na boyi na makelele. Na boyi nanga makelele o te boyi boba voici ba ndota na biso o yekuta ina bana na ya ozocha batu na quartier malalaise na linge loko wana te boyi kinde na yebisi bino na lingi makelele te papa na nga lingi te nga na vanda awa yale na zasi ke boza ba mikolo boyi ki conseil na pesi bino soki boza na posa même yambo amena vale bo benga papa bino na téléphone oya ko pesa bino mais kuna bomeka ko kende kuna te wana za papa na biso boso ki ko sa papa to ko ki otala papa te mama na u ana se na biso ya mama ah tapalongo kwede et puis koko loba papa manga mesa ma via boita to la la chambre na a comme makama to la la ba salon wana kutete ba relation tout ça la côté tout ça ki mama tamba ba ya luka biso siko to changer bango sous adresse mais bozo comprendre bino makambo te bino boza na posa ya kokufa o boza na posa ko na sa une semaine ah te na luba no déjà mama ngande sa ngapi na koka na nguti etalinga ite boyoki etalinga ite bokoka te boko vandao muto okene pa imora zate on a yali mto afanda nga sam jamais no fanda itinga misa la na chambre na nga na ko mula na salon ata mo pe na yo mto dinda mai tonga na boya ke no kina ngati na tika na pe yo mto dinda ma itinga mfunga zunga na papa ona jino ko na ba koko te mo ko mo vi na ko mo fanda pa koko so boya kwani ça c'était moni awa mosala sisi sikola kusenga na yo okende ozwa biloko nyonso eza awa eza kuna epa tozalaki biloko nyonso eya awa ena kosenga na pa tosenze tosala mosala na bolingo ya nzambe awa bakliya batokomi awa bakliya po tosoba awa bakliya ya sika ozomona fo kolakisa comportement na yo ezala bien deba bakliya wana mpe eloko mosusu azobetela yango sete eza nini oyaka mosala toujours retard ozomona oyebi bakliya babala kolia awa 6 heures dia babali kolia mais yo okoma ba 7 heures 8 heures oleki ngai nazwa nabima nakoluka bambongo obemaka mosusu naza oblige na zelo tele oya mo nabima ezalaka te changer comportement na yo bato komi lakisa bolingo wana ozoyokanga mama nyonso binga na yoki obinga mpona retard navandi mosika kingasani quartier babenga kabini mbango yoka nayebisani toza bandeko tosalaka bakule mpa nasalaka bakutaka wapi na mikonga me bakomaka va biso to bato toya kote 6 heures basi bakomi na mosala oyebisanga ona réseau te aza na kabini mbango ya mosika epuis mpe lere yango yango oyo soki oli kopa na mosika yebisanga vérité na lipakuto mosusu te koluka te kutina soki ezwa biloko sikoyo sozabonoya na ngoma yo komi déranger na transport te mama nazoya na ngonga moko ide na kosisa nkoka lelo apres ocomprendre nazoboya nde bizali na yo oyi bana oyo bayaka kolia mingi mpana batiaka bambuyema wana baza bana baklie na ngai ya sur so baifo babango bien mama bata makele ngiso bayawa wana bata makele mama oyosala nini ya mama soki naboya mbongo baklie ya roi oyo bango te
Mais pas comme maman mais. Faut tout ça bango. Bazo la mbongo alinga pela zo contribuer la salaire na yo. Bana makere te mama kasi baya na ndenge kimia te. Po bango bato ba ko provoquer ta ko ba makamsha lo kutia e utia kana bango. Não vai bater musala mama, não bater musala. Bilo sio tema boza bande na poto koma trosi. So fa. Yo koma trosi po boza bande na poto. Mengo na bande na. Mengo yo na simala ngobonga. Na te ko ba na simala ngobonga. Les oiseaux de français. Je t'aime. Pesa. Pesa. Je t'aime. Qu'est-ce qu'on va faire avec toi? Eh, n'a pas c'est pour l'autre type. Eh, arrête. Jenny, c'est quoi de cette blague? Non, c'est baisse. C'est baisse. Arrête. Tu as vu quoi? Non, ça suffit pour lui. C'est ma femme. Arrête de bêtises. Bête. C'est quoi ça, juste? Non. Tu as vu quoi? Tonton, je m'adresse pas. Non, ce n'est pas lui, c'est elle qui m'adresse. Non, faut demander, c'est pas elle, non? Jenny, en tout cas, bête. Tu m'exagères, ma femme. Attention. Ah, ça n'a rien à voir, ça n'a rien à voir. Tu es ma femme de moi. Je t'embrasserai. Je t'aime. C'est quoi ça? Il faut que je me parle. Lui, il voit qui? Ma femme, tu vas rembourser mon corps. Arrête de me parler de ça. Non, ça n'a rien à voir, mademoiselle. Arrête. Non? Vous savez quoi? Même la Bible nous dit, quand nous lisons en Sophonie 5 à 8, cherchez d'abord ma femme et ta vie. Arrête de je t'aime. Calme-toi d'abord. Jenny, c'est quoi avec toi? Beda. Ma chère. C'est quoi ça? Qu'est-ce que tu as vu? Makamba salité, boy, pour nous. Makamba salité. Lorsque je te vois, Makamba salité par rapport à Beda. Tu sais bien qu'il est mon mec. Son ami, il est là. Son ami, il est là. Il faut comprendre. Tu es tout pour moi. Avec toi. Tu es ma femme à moi. Je t'embrasse. Mon cœur à moi. Je te pousse. C'est bon. Belda. Et toi les cabos. Tu es ma femme à moi. Je t'embrasse. Je t'aime, Toki. Non, mon cœur à moi. Je te pousse. Tu es ma femme à moi. Je t'embrasse. Non, mon cœur à moi. La femme de qui? Pardon. Tu es ma femme à moi. Mon cœur à moi. Je te pousse. C'est facile, non, tu es ma femme à moi. Je te pousse. Non, mon frère. Mon corps à moi. Je te pousse. C'est quoi ça pour moi? Un corps à toi, je te pousse. Je t'embrasse. Ah mon Dieu. Mon corps à moi. Je te pousse. Mama Titi motema pasteur Isaïe. Abiso fandi na mukolo fo banda nzambe. Mais tokanga na misu to sambela. Merci papa. Obani biso lokola alpha. Omemi. Biso tina omega. Papa yo lobi bisika batu mibale basangani présence no renaka. Nzambe za na biso bangala to banda Ananias. Kosukisa na biso nzunga bimi. Nzeta fufa bimi. Lichete bimi. Mama bakitwa yo tozui kozwa. Ndeju wana na yambeba masala ngai. Mama komo yebisa bango. Bima. Ah te. Zambe lelo to mama bimisa ngate. Bafitile ba to bana ko lo ba wana. Amen. Makambu yo ko sambela, yo sambo basambela ka lo sambo yo ko sambela bojo bana ko lo ba be makambu zanga tina wana. Hello. Fiche. Wana nde ovandi singa likamo lo sambo ne lo sambo modele wana papa basambela ka bongo te. Tena to komis to komana nzambe to suisa nzambe. Mais ofandi singa ni. Ikambo ngana vandi selu ya lo. To ko solola. Ngana yi mama na yo. Kasi lovi makambo ko sala na kati na ndako oyo. Lovi ngana ko sepela te. Poso kina lobi okoloba mama asilikaka mingi. Yo imwana na nga be moko liso na ngala yakana ye. Lovi. Soki likambo ya mabe na kobomba te na koloba po na lingi te yo kende na ele. Surtout pas toi bangala ba vérité. Siko lovi. Mwana mosi o akolala kana ndako na ngai. O akolala ka be na sambola na mikolo be mibale na monia. Lovi mwana mosi wana. Ai nani? Abuti wapi? Yo Dieu wapi? Merci la question. Sur la question na pour la personne mukongo pour la personne réponse. Donc question wana ya kabena réponse na mukongo nango. Ngana akoloba na tali yo jongisela ngande ko pesa nga mokongo. Mama. Oyo tuni question wana.
mwasi na ngai otya ye te Lovi balukana balole longi na yo boy balole longi na yo boy balole nzoto te mais obandi mabe po tosisa na do wana pesi yo do tovide na do Lovi mwasi okoloba mwasi na yo nde mama mobimba oyo vi okotisani nga na ndako oya baluka Lovi mwasi wana okomona te mama mobimba papa na azo na yo penza Lovi ya mike okomona bango te obe mama mobimba wana oza na esprit azuwa mokufe mbala mona esalaka Lovi ngata mampata na kufela mobali moto nyonso ayebi mampata ya kavevi me na kotwa oyo ya mike te nga na kokotwa mibali ya mike te me yo mwana moke boye okufela mwasi te okotwa be mama mobimba yongo yo oturi yo to nini yo Lovi nasokola yo to nasala yo nini mpona nini likambo nga nalobi Lovi na kati na ndako na nga mama mobimba wana kovanda watenga nalobi ngai ibe ndako na ngai nga mpe mwana yo mpe otatala nga mama mobimba wana akovanda wa te tokotala nga na yo soki lopango yo tiakata be 100 francs na kati ya lopango oyo lopango mobali tezala na sodema liboma na ezalaka toyo batelemelaki yo bakoya kofukama na makolo na yo ntango ekoki nzambe azotia différence entre bato oyo bazwa elaka na bato oyo apesa mokongo bisika nzambe aza